ba papa ba mama pe bandeko toyende kotali sabino lelo makambo nyonso ezoleka pona maladie oyo tobengi maladie ya virus Ebola otoloba na mukuse Ebola liboso il faut koyeba ke maladie wana eza maladie moko pe ezoko pesama na microbe moko ya virus tobengi kombo Ebola kombo wana Ebola epesama ki pambate mbala liboso o bamona ki maladi wana ezalaki na mboka ya mbuku na Equateur na mboka na biso Congo pembeni ya mayi moko rivière kombo nango Ebola na mukolo ya lelo awa na République démocratique du Congo maladi wana esi ebimi mbala libwa donc 9 fois et na kati ya 9 fois wana nde mbala mine emonani na province ya Equateur maladi wana ezo uta mingi na zamba epa ya banyama oyo lokola bangembo ba makaku bango nde batu baza mingi na virus wana kasi kopesa manango na batu eza mingi soki mutu oyo akutana ki na mikrobu wana ezwa makiswa na makako soki na nini azui yango pe ye pe abandi kopesa epa ya batu soki bobandi kokutana na ye na ba makila na ye to ba masuba to pe bisanzi to pe mutoki ya mutu oyo asi azui bokono wana Ebola na mukolo ya lelo traitement ya maladie ezali kaka nde ko traiter ba signe oyo mutu azosala soka sali fièvre bo pesikisi asali diarrhée bo pesikisi kasi eloko ya koyeba lelo ke tosi tozui eloko babengi mangwele to vaccin oyo ebisalemi pona maladie wana ya virus Ebola oyo bamekaki yango na 2014 awa na Afrique de l'Ouest esalaki penza ba réponse ya malamu nde pe na mboka na biso basi bakotiseli biso na mukolo ya lelo maladie ebimonani na lisusu na province ya Equateur ministère ya santé na banganga mayele nyonso toza na mboka oyo penza bakiti na lombangu penza depuis kaka makambo wana ebandaki na Equateur mpona koka koyeba ndenge nini tokoki kosilisa maladie wana pe na kati nango ministère ya santé azwi lisalisi ya banganga oyo mosusu basalisaka biso na mboka oyo ba mangomba oyo tobengi OMS UNICEF Médecins Sans Frontières pe misusu pe basangisi biso pe lisalisi oyo euti na Banque Mondiale pe na mboka Chine. Donc na mukolo ya lelo réponse penza salami ya malamu kobundisa maladie penza salami ya malamu na banzela nyonso oyo tokoki kolandela yango pe tokomi lelo un mois après touti kozwa bongo batu 38 ba oyo emonani ya solo ke na makila na bango baza na virus ya maladie ya Ebola na kati na bango 14 nde ba osili bongo kokufa kasi surveillance ezali na makasi pona ko continuer ko contrôler ba maladie wana po ba mususu bazongani penza na kati ya bamboka pe ko surveiller pe e ko katisa te na ba mboka oyo eza zinga zinga ya province ya Equateur lokola Mai Ndombe lokola Chopo pe ko mapena kisasa te talati nande ba mesure oyo ezwami ya makasi ezali ya ko lamusa communauté mobimba ko lamusa ba population ba ko koyeba ndenge nini maladie wana eza pasi ko sokola maboko tango nyonso pe kozala na bopeto pe na basika oyo ezali ke batu babimelaka na mboka totie bongo pe contrôle ya kotala ka température to kotala banani bazoleka bazana fièvre to bazana fièvre te alors eloko ya motuya ya koyeba mkola lelo tozana banzela mitano lokola misapi ya loboko oyo tokoki kosala puke bokono wana ekoka penza kopusa na makasi te ekoka kopanzana te ya liboso ezali kozala na limemia kozala calme soki ma nungunungu ezoloba mingi mpona Ebola ya mibale ezali bopeto kosukula maboko na savon to na putulu pe na mayi penza ebele mpona kozala na posibilite ya koeliminer ba microbe pe ya misato ezali biloko ya kolia batu nyonso bakendaka bokila oyo tobengi ba chasseur esengeli te bamema te na zamba nyama oyo bakuti ya kokufa pe bayebi tina kufeli te eya mine ezali bongo kontakt kozala na batu oyo basi bazwi bokono ya Ebola kontakt wana il faut essayer kaka soki tozo na protection to poza na bagan pe na lero zala ke tozo le lab soki mutu akufi ko simbate pona okoka kozwa risque ya maladie wana te pe na suka tolobi prudence pe vigilance ezala mingi mingi na ba minganga oyo basalaka na ba salle d'urgence to na ba consultation bakoka koyeba ke soki tozo na contexte oyo ya maladie Ebola batu nyonso bakozala na fièvre soki histoire na ye esali ke auti bamboka wana tozala na prudence mingi mpona tokoka biso moko komipesa maladi te mpona kosukisa
ministère ya santé asi atie numéro oto bengi numéro ya ofele ezali 47 22 22. Oyo mutu nyonso oyo azana mutuna pona maladie oyo etali virus ya Ebola akoki kobenga pe akozwa biyano ya makamu nyonso alingi koyeba.